Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya Alvin Bea TV la voix céleste. Mbote na bino bozali ebele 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 partout dans le monde boza kolanda biso par la voie internaute wana na niveau ya États-Unis na mboka États-Unis namoni pasteur César Munganga toye na niveau Europe na Europe na Suisse na Suisse maman Konde Chita la mère des opprimés seke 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 toko seke seke toko na Belgique maman Dede Charlotte na France maman Kabasi Charlotte oza na Asie Océanie en Afrique sans oublier en République démocratique du Congo ezali ndeko na bino mwana na bino Moïse Maoka Antibal na émission na bino émission na biso tolingaka toloba to toloba te tokoloba nde tosala décryptage ya actualité politique nabosani te napesi mbote mingi na cameraman oyo nsima caméra John Maboke Bende na équipe mobimba la voix céleste nayebisa no maître fake non miro ozoleka na oza na 1 dollar oyo nyonso kozala mpona permettre tozala na plateau spécial topesaka bino ba actualité à temps réel. Alors nabosani te merci lisusu mingi na bandeko bazopesa biso confiance. Sujet usa thème tosolola awa ezali kaka moko, makambo etali ya oyo révélation ebimi na ntongo ya lelo na RFI mpo na délégation ya bacoréen oyo banda kocoopérer na régime ya Kabila. Nde toloba baza loge na niveau ya résidence ya Jeannette Kabila. Boyeba barévélation avec Atiba, tonga tosala badécryptage. Boyeba esika tozali, des révélations moko terrible oyo banda kopréparer komonter un plan, un plan soit ya l'élimination physique ya mokonzi ya mboka, le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nde tosala décryptage, boyeba de dessous des cartes, oyeba esika makambo ezali, toza wapi, tozokende wapi, tokosuka wapi. Mboka oyo ete ekomi nango oyo ekomi na badiversion ebele. Avant nakota na thème na biso, oyeba d'abord plan oyo ebandi ndenge nini. Kabila adépêchaki moto moko adosala lobbying na niveau ya Afrique na niveau ya Europe. Moto wana ezalaki Bernabe Karibu. Ye nde moto akosala lobbying ah, na niveau Afrique. Accusé maintes fois oyo oh, ambassadeur États-Unis accusé na bachancellerie ebele na niveau ya Afrique awa ti aki na niveau ya Europe, mais esimbaki te. Amoni ke soutien bande koluka ebande kosimba te. Comme la République démocratique du Congo asali partenariat stratégique avec les États-Unis, alors il faut branche ya FCC baluka branche moko eporte bango soutien. Nde Ben Karibu akendaki na mboka ya Corée du Nord. Boyebi balieu eza entre Corée du Nord na États-Unis. Corée du Nord aza sous sanction, aza sanctionné par les États-Unis d'Amérique, mais ye nde Kabila aponaki baye awa. Boyeba barévélation na baplan oyo basali avec Antibal. Toloba te, toloba te. Boyeba awa bandeko bolandi RFI na ntongo ya lelo, boyoki barévélation oyo babatama esika moko, esika baza loge nyonso. Bodotola na biso na bi awa, boyeba de dessous des cartes. Corée du Nord, uranium, ye mpe azwaka uranium ya RDC à l'entremise toujours ya Albert Yuma. Ozomona Albert Yuma, ozomona ti ozomona na rapport oyo totangela bino ya basénateur bazobake non, totanga rapport yango ya boyoka yoka nde bazoqualifier Albert Yuma. Bocomprendre esika baenjeu ezali. En tout cas bozala mpenza calme, bolanda message, bocomprendre esika tozokendela, tokosukela wapi. Awa boyoka degré les sénateurs bazoqualifier eh? Nani? Albert Yuma. Balobi boye, yokani babia: l'administration Tshisekedi doit maintenant tenir ses engagements. Les enquêtes en cours sur l'ancien président de la Gécamines Albert Yuma, un personnage clé du cercle restreint de Kabila, donc na makambo etali ya bacoopération oyo ya bamatière première ya manyonso, moto aza comme cerveau moteur nango, c'est monsieur Albert Yuma. Yango moni Kabila le malin ndenge azali aprécipitaki aire baoluka nomination premier ministre, azwa tie azalaka premier ministre mpona geler tout, étouffer tout. Ayebi te ke non, Tshisekedi mpe azalaki informé. Alors si Albert Yuma moto asali makambo wana, Bernabe ake kuna négocie na bacoréen, bacoréen oyo baye awa, bakomi awa, bazalaki mibale, bakomi awa na 2017. Jour bakomi, Tshisekedi ere azwi pouvoir, Ayambaka délégation ya baexpatriés boye, les deux mercenaires wana bazalaki na kati. Ah, boyeba esika makambo tozokendela. Bazalaki na kati, mais bayaki kozala repéré à partir ya nini? Baza repéré parce que Kabila azalaki na service ya renseignement ya libanda oyo ezalaki puissant, oyo babenga yango Mossad. Ezali service ya renseignement oyo Kabila abandi kocollaborer na bango. Yo moni, même les Américains à l'époque ya baotie pression akende, baplan bando obeta, azalaki na bainformation nyonso ata réel, parce que nani, Mossad ezalaki wana, bando opesi bainformation. Parce que les États bando oluka manière nini baluka badéboule, babotola ye Mossad, ole ezala ezala service mpo na ye individu, eservir mboka. Basala de toutes les façons. Sommet ya AIPAC, bocomprendre, okota boyeba su awa plan nini oyo avec ces gens là baplanifie na Jeannette. Boyeba awa, toloba to toloba te, basala effort. Les États-Unis a convoqué Tshisekedi a participer na kati ya réunion ya AIPAC. Kamerhe, Vital Kamerhe, bozomona wana, ndeko ya Kabila, apesa bainjonction asala de toutes les façons empêcher Tshisekedi akende na kati ya forum wana eseme na mboka États-Unis, oyo abenga AIPAC, oyo eza forum ya bajuif. Et puis Kamerhe atentaki, asalaki de toutes les façons à empêcher Tshisekedi akóma kuna. E Tshisekedi akómi kuna, les États-Unis baplanifie makambo, basala de toutes les façons que non, bloc ya ba ya branche ya Mossad basala nini, bazala wana. Bayebisi Mossad boye: boza kocoopérer na un individu. Tala politique ya régime oyo sikoyo. Biso les États-Unis toza partenaire na bino privilégié. Alors toyei kolinga te ke non, l'Israël bacontinue toujours kocoopérer na bato biso considéré comme baennemi, oyo tobenga ya Kabila, parce que danger babomoni Kabila. Le fait que les Américains baotie pression, bandeko, monaka pression non mpona mandat, non, à part mandat d'abord eza baintérêt na bango, baintérêt na bango oyo atiango, oyo apesi na bato, eza politique te. Biso nyonso toyebi histoire nde se passe na 2001 a na banani baélimina nani, Mzee, plan ndenge ebetamaki, banani baye na Kabila. Ce sont bango wana, baaméricain na babelge baye na ye. Alors le message so amoni ke bakomi otie pression, akende, akende, ake kozwa baennemi na bango, azwi atraverse balekota baennemi na yango, esika bagarre ebandaki wana. Alors bayesi Mossad ke non, olie bocoopérer na individu, bosigne, bocoopérer na la République démocratique du Congo. Na ngonga wana nde Tshisekedi basanaki mokoloto entre Mossad. Donc Tshisekedi akomi na deux services ya renseignement oyo ya libanda ya makasi, Mossad y compris na département ya renseignement oyo eza na niveau ya États-Unis d'Amérique. Kabila azozwa sous les informations bande kozwa ndenge ya libanda te. Yango atentaki sikoyo autiliser na niveau national awa na kati ya mboka bagénéral Delphin Kayimbi, oyo baluki bamatériel nyonso sophistiqué mpona permettre azwaka bainformation oyo ya présence de la République. Ye mpe plan toujours esimbi te. Alors bazalaki na plan baélaboraki. Na kati ya plan ezalaki na deux volets. Premier plan ezalaki koélimination physique. Tino mona biloko Tshisekedi azwi pouvoir, biloko bando okaka non, awasala inani te, biloko mosusu omonaka moni ndoki. Ndoki soki alingi par hasard mpe asala eloko moko boye, soki Nzambe asepe nango te, awanda obimisaki ndoki yango, ezala su na butu te, ekomi ya boye, ekomi ya ndenge bango bakomaki. Basi oyo ndoki non, asala inane te, biloko wana ezali barime te, ezali biloko enouta na chambre na bayoki non. Nde baplanifiaki Kamerhe directeur ya cabinet pampa, bakocontrôle boye, baza na boye, baza na boye, na kaka tu boye, bakomonte bakabale oyo ekosala ke non, Tshisekedi akokisa inane te. Mais air plan oyo ya ko koéliminer physiquement raté, bakie na deux volets. Deuxième plan obengi plan B, oyo ya élimination physique, pardon, destitution na niveau ya bainstitution ya mboka. Yango nde baluki bautiliser Benoît Lwamba na bato mosusu. Batante batate, bamoni ke vone esimba te, bazongi encore na premier papa. Politique eza bongo. Na politique okosisa alphabet, obandeli alphabet, orépété A B ti na Z ti sa ti oluka eloko ozozwa. C'est ça la politique, eza bongo. Yango tosenga bandeko bazwaka chance ya kozala pembeni na bakonzi, ere boza na plein élaboration, soit ya kosala baplan, boyebaka ndenge na kotia batactique mpona permettre baadversaire. Boyebaka baplan na bango. Alors bazongo soko le deuxième plan, plan oyo ya oyo ya élimination physique. Siko élimination physique, planning ebetamaki ndenge nini? Toloba te, toloba te. Les deux Coréens wana bazalaki mandaté par le président coréen. Kuna na Corée babenga comme des pirates. Baya basala plan, baponaki deux sites. Premier site ezalaki na niveau ya Gombe, deuxième site na niveau ya aéroport. Omoni bachange momona politique na yango, osala bachange change mungu achange bagénéraux nyonso ezali pamba te. Tous les changements nde osala ezali mpenza très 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 correct. Jeannette azwi, apesi bango résidence na ye, eza basé na niveau ya Gombe. Esika na kati ya résidence wana, communication na bango boye, oyo ndenge baosala communication, service ya renseignement bacapte yango impossible. O baza na baréseau te, baréseau, réseau internet nyonso wana eza te. Donc baotravaille discrètement, baconcevoir plan pendant plus de 7 mois, plan mpona koattaque, mpona élimination. Tino omoni les États-Unis azwaki département ya renseignement, aye atiango na niveau ambassade. Tino omoni, omona bato ya baolelaki non nini, ambassadeur États-Unis akomisi nini RDC territoire na ye. Baye bacompagne non, baplan tobeti ezali mama na kaka totaka na oyo nani pingu yo wana ta Corée. Corée wana aza makasi malgré États-Unis ko makasi, mais États-Unis plan ndenge ebetamaki, baye bandi d'abord ko-oeuvre makambo etali ya bamone ya badollar, biloko tomoni ya na yeso, biloko nyonso omona ono dollar esali be. Ces gens là bon, baye d'abord équipe d'avance et puis bamunition na bango déjà epénétraki Kinshasa. Toloba to toloba te, nulle part ailleurs na kati ya la voie céleste ne bozwa badessus des cartes avec antibal manke barévélation. Topesa barévélation moko risquant, mais toza na choix te. Nabengi kutu ndeko cameraman John, yaka mbangu mpona la voix, c'est la première mutu oyo kodélivrer les informations. Mais heureusement RFI apesi wana ntongo, mais alimbola yango bien mpenza, badessus des cartes nyonso te, ndenge plan ebetamaki. Alors ndenge nini baye kodécouvrir bamunition, y compris na baplan oyo baprépare mpona koéliminer le chef de l'État? Totanga article, tozonga awa comme ça tolimbola biso ya bino. Toloba to toloba te, ata barévélation na ocomprendre sikoyo. Ya un apôtre, un apôtre azalaki na Uganda. Uganda aza soki na mboka so ya Norvège, aloba na ba 2016 2017, un apôtre oyo azalaki na Uganda boye, babengi so Gode Lokoto, soki Godolo apôtre, soki Gode Lokoto, babiloko. Maintenant aza na basaki boye na neige, na saki, baoloba biloko, apesa barévélation ebele ebele. Mais nazonga esema va, est ce que namoni biloko oyo nameki kotala bi? En tout cas bato mosusu baza tomona bango soso malgré baaventurier ya bapasse baza ebele, mais eza bao baza ya sonesi, bao badeni le stand akobimisa basecret. Tobandoki epa Kabila mpe baaventurier bapaster. Omoni Nzambe, Nzambe oyo topiyaka lolo, ata ndenge nini basukasuka directement. Alors totanga bino d'abord article comme ça boyeba ndenge nini plan ebetamaki. Tobimisa biso avec antibala le tout dernier dessus des cartes, bocomprendre ke bato oyo bakomi na suka. Soki tous les plans eza dévoilé, boyeba esika nini tokendela. Totanga d'abord article oyo, comme ça tolimbola biso na bino. Et puis ce qui est étonnante, le gouverneur Ngoyika Sanji, pardon, et le gouverneur Gentini Ngobila a présenté bato wana pas chef de l'État, parce que peut-être Tshisekedi aza au courant na information na bango. C'est comme si des opérateurs baye, des opérateurs économiques. Oh, ce sont déjà des mercenaires, des mercenaires koro baye mpona kosala plan. Mais comme service en reste makasi, totanga bino article oyo nde boyeba suite efe kosuka ndenge nini. Toloba to toba te, bolanda awa, comme ça tokokita mpo tozongela, tokende koshite. Tozwi yango epa ndeko moko aza maître avocat, ye asala yango na manière moko juridique, mais tokotanga mpona mwa ezala président siri bandeko bacomprendre idée. Tozonga so tolimba oyeba le dessus des cartes wana. Bamunition epénétraki na kati na bango, bakoma bazalaki deux, mais bakomaki combien? Et puis Gentini permettre koprésente mpa mokonzi ya mboka na inauguration moko tosalema awa ya banini boye na niveau ya Maluku kuna. Boyeba esika tozokendela. Toloba toloba te, tolanda awa. Le gouverneur de la ville-province de Kinshasa, Jatini Mbaka Ngobila, en train de s'entretenir avec Monsieur Ang Kil-sung, un parent proche du dictateur nord-coréen Kim Jong-un, qui vit dans une villa conçue de la Gombe. Et ba villa wana eza résidence ya Jeannette. Eh ba résidence te esika ya fandaka mais eza lupango napesi bango. Baza wana. Esika wana donc connexion oyo babengi connexion oyo ya communication moyen oyo te intercepte kuna ekotaka te mais service ya renseignement soki oza kuna osala baconversation eza mwa mpasi. Nayebi te soki bato yango maneni basalaki mpo baluka bakaptaka bango te. Tolanda Nord Kim Jong-un qui vit dans une villa conçue de la Gombe et qui serait très proche de l'autorité morale du FCC Joseph Kabila. En effet, l'autorité morale du FCC a traité durant ses 18 ans de règne tout puissant des relations étroites avec le dictateur nord-coréen Kim Jong-un. Enfin, ainsi les sanctions internationales. Ah, vous comprenez, maman na likambo. Kim Jong-un va passer sanctions internationales. À travers ces mercenaires oyo, a utilisé ba bon na RDC. Bazosalaka ba transaction dollar, dollar oyo ba américain. Ezokesala esala ba transaction ekendaka Corée du Nord. Tozomona département na États-Unis bando comprendre bato to sanctionner bango, mais chaque nde eza sanction, opesi moto sanction, ça te na sanction wana eza kodiminuer force na ye, mais bacomprendre te les messages question comme Kim Jong, soki Kim Jong oh non, amekaki missile balistique boye, amekaki boye. Oh, ok, ravitaillement awa awa napesi encore une fois raison papa Tshisekedi wa papa ere atuna bamindele bayele bayele ere moni muza akufi, atunaki bango ya Tshisekedi wa papa mutu nini. Nayebi ke ngai bokolinga ngai te, bokotia ngai te, mais mutu nini oyo bongo oyela biso baprésentele Kabila? Atuni bango: est ce que mutu wana bozala na maîtrise na ye? Parce nde nazomona déjà mboka oyo monene boye ekosimba na ye te. Bamindele ka les mêmes Américains barépondait que non, tozala na contrôle na ye, tokosurveiller. Apa ayebisi bango que non, comme moto nde moto botie boye, un jour akozala na capacité ya kodéclencher même troisième guerre mondiale. Les Américains babeke non, tokomaîtriser, aza na côté yango. Ta nde mambo ekomelaki Corée du Nord azwi sanction, mais aosala bamissile balistique. Ok, base nyonso awa parce que boyeba esika toshite na plan oyo babetaki eza déjoué. Toloba, tolanda awa. En 2018, des hommes d'affaires nord-coréens, notamment Sierre Han Kil-sul et un autre parent très proche de la famille biologique du dictateur nord-coréen. Tala degré balien ezalaki, tala degré balien. Heureusement kaka bacoréen oyo na scène internationale soit africain baza influence te, yango oyoka ekase bango yango wana. Tala degré balien do famille ya Kabila, famille ya Kim Jong-un wana. Tala balien ndenge epusanaki. Mais comme Nzambe alolo topriaka, eloko nyonso eza na ebandeli mpe na suka na yango. Alingi cette fois-ci les Congolais, ata biso tobénéficie yango te, mais bano génération bamona bonheur, avenir ya mboka ezala malamu. Tofandi awa, tokendaka bagombe. Ok, baplan minene boye oyo eza baforme ya batourisme oyo ya haut niveau. Si boyoki information ke non, batente nano nano deux fois le président américain, deux fois Trump. Première fois na conférence de presse, heureusement batireur d'élite barécupéraki moto moko wana na arme, babeti na likolo. Deuxième fois na Air Force wana, aza likolo Air Force, oyeli mwasi na bana, barécupérer drone moko wana ebande kosurveiller. Soki le président américain baotente ya manière boni boni en Afrique, alors ces gens là bazali na capacité wana. Oyoka le tout dernier cartouche mpenza oyo FCC babombaki mpenza yango wana. Bandeko botalaka non, nde eza boye, badésarmeki na kati basali. Mais ok, bato wana mama na cartouche mpenza oka. Ngando abata mpenza, ozela alia yo nde bato wana babeta plan oyo. Donc baplan moko ya niveau moko ya likolo. Mais totanga comme ça, tolimbola boye basuite fe osuka nulle part ailleurs avec Antibal oyo na badessous des cartes oyo ya plan entre Jeannette, Corée du Nord na bamercenaire bazalaki na niveau ya Gombe. Tolanda awa. Heureusement, lelo RF apesi parti na, mais avec Antibal topesa tous les dessous des cartes. Bozwa message, bopartage, boprier makasi mpo na biso pa à travers barévélation boye. Tozwa baménage chaque jour ya baappel, koloba même pas mena baoyo eza Antibal. Donc Antibal awa tobeti lance rakete edendaka te. Tolanda awa, comme ça tocontinue, toyebi esika tokosukela. Tolanda biso ya bino. En 2008 et par 2018, des hommes d'affaires nord-coréens, notamment Sierre Ang Kil-sung et un autre parent très proche de la famille biologique du dictateur nord-coréen Kim Jong-il, qui était placé sous la protection de Joseph Kabila, de son système politique, avait ouvert en toute impunité une entreprise du bâtiment et des travaux publics en République démocratique du Congo. Donc, il y a deux volets. Volets sous forme comme entrepreneur, il y a entreprise, ok, sont des mercenaires. Biloko wana souvent mutasa ngo mingi eza siya atindi émission moko ye na mboka na bino, batie par exemple PDG, DG ya entreprise moko boye, soit ya masanga. Bino boyebi ete mo bolokalize eza te. Ok, mama na agent service ya renseignement ya ya mpona kozwa makambo na bino. Ce sont les gens, babato nde baye. C'est des protégés nord-coréens, c'est des protégés du dictateur nord-coréen Kim Jong-un et de Joseph Kabila, devenus les FCC, avaient participé à des opérations qui émergeaient à la compte des sanctions de l'Union européenne et celles de l'Organisation des Nations Unies et des États-Unis d'Amérique. Donc, bah, d'abord, on a sous forme de volet. Toluka to contourner sanction wana. Donc banga bakomisa Corée du Nord, RDC comme un petit Corée du Nord. Donc comme basanctionne bango kuna, États-Unis bakende na sanctionne bango, mais à travers RDC bazosala batransaction na bango. Et puis mono nyonso oluka empêcher bango. Est ce que oloko epesi bango baattaquer directement na régime entrant, même koluka kotenter physiquement, kosala baplan, kotenter physiquement avec le chef d'État en place à travers collaboration, partenariat stratégique oyo eza entre les États-Unis na Tshisekedi? Tolanda awa, bandeko, bokompesa toki. Malgré des strictes interdictions internationales, les Corées, les Nord-Coréens qui avaient sous protection des régimes dictatoriaux de Joseph Kabila et de leur autorité morale dans une villa conçue sécurisée par des gardes-corps militaires, par des gardes-corps militaires dans les quartiers UP de la Gombe, avaient réussi à ouvrir des comptes bancaires pour leur société Congo en Condé et entreprenaient des travaux publics dans le pays. Parmi les projets qu'assurerait la société Congo à Condé, il y avait la construction des statues dans une capitale de province isolée, une activité interdite de manière explicite par des sanctions onusiennes adoptées en 2016. Des fonds publics congolais auraient financé les 10 statues, ce qui est également contraire aux sanctions onusiennes. Les activités de la société Congo en compte avaient notamment attiré l'attention de plusieurs éminents hommes politiques congolais, membres du parti politique de Joseph Kabila. Et certains d'entre eux s'étaient même entretenus avec les dits hommes d'affaires nord-coréens. On comprend pourquoi les noms, on a vu ça, comme la marque de la bête. Il y a des noms, il y a des personnes qui sont en FCC ou en Kabila. Ndeko, ata na ndoto kobule te baotrahir Kabila. Po bayebi ke no bacrime oyo bacommettre na ye, bamafia oyo bacommettre na ye, mieux vaut nde ezala Lumumba bamai na badiscipline nde bango bakosuka na Kabila. Mais na kati ya bango eza bato bazwa grâce, bamosusu bazocomprendre na oregretter na bato malin na bango bacomprendre te. Tolanda, bandeko. À travers ces enquêtes, des centres soulèvent des questions importantes concernant l'application des sanctions sur la Corée du Nord, tout en démontrant comment de nombreux niveaux de contrôle officiel dévolus au gouvernement congolais et à plusieurs banques commerciales avaient manqué à leur devoir de vigilance à ce qui concerne la société Congo à Conde. Les mêmes erreurs avaient permis à l'entreprise Congo à Conde de maintenir des opérations interdites en République démocratique du Congo et avaient exposé le système financier international à des risques importants. En termes spécifiques, la société Congo à Condé avait obtenu l'ouverture de comptes bancaires libellés en dollars américains auprès de la filiale congolaise d'Afriland First Bank, une institution siège elle-même au Cameroun. Les comptes bancaires de la société Congo Akonde avaient permis à cette société de déplacer des fonds du plan international par le biais de la BMCE, Banque internationale identifiée dans des documents consultés par des centres comme les partenaires bancaires désignés pour traiter des transactions en dollars et en euros pour les comptes de la société Congo Akonde en République démocratique du Congo. Les programmes des sanctions internationales visant la Corée du Nord tente principalement d'interrompre son accès au système financier international. Natangi d'abord article d'abord comprendre. Tala ndenge bayeli. Eh donc senga na ndeko cameraman atalaka ba minutes. Atalaka ba minutes. Moi nde bayeli baye sous forme ya na deux missions. Première mission, ba contourner sanctions internationales eza bapesi Corée du Nord baya ba travailler awa. Tous les transactions en dollars bozomona dépréciation ezobeta biloko ezobetama, ce sont des te bato sikoyo baza loge. Janet apesi bango ndako moko ya niveau ya Gombe. E bomoni sikoyo keno accord esalemi entre la RDC et les États-Unis, bakei sikoyo na volet ya plan kopoye plan moko physique. Donc nde toloba a déjà eza na ba munitions oyo epenetraki Kinshasa. Quand je parle, eza bakano oyo antiba, bakano antiba aza nango atosali nde nini, des munitions de penetra Kinshasa. Mais Dieu merci, heureusement ezalaki intercepté nde toloba awa. Mais bato oyo non, yo mabe nyonso opesi information olivaka nyonso, mais eza mosala tokosala, faut toinforme bandeko baza libanda ke non, bando nde toba a déjà baza contrôlé par le service CNC, Conseil national de sécurité, oyo ya présidence David, y compris na administration nationale de renseignement ya RDC oyo baza bacollaborer, parce que bango renseignement a ezali mpe na capacité, mais à travers oyo ya libanda, oyo ya libanda tomoni se oyo ya libanda Mossad, y compris na centrale internationale agence de permettre balocaliser ces gens oyo baza a bomoi déjà degré ndenge masolo ezaleli. Tosenga na bandeko batutu to ya mokonzi ya mboka borenforce so sécurité, boprier. Nayebi toyebi ke eloko ya molongo ese boprier makasi, mais soki omoni barévélation boye komi kozala etale na niveau wana mpona kopesa bino barévélation oyo, seke Nzambe nde alingi esalema te. Bocomprendre no bandeko baza tout autour wana, soit disant coalition, bocomprendre bato boza na bango wana baza na mbeli. Donc ere oyo yambo boye aza na mbeli ya kocuba, il faut se faire, bose il faut faire très attention na bango. Baza bacomprendre que non, sort na bango déjà eza scellé. Alors baotente ba dernière manœuvre dilatoire baosala mpona luka bacontourne makambo, mais eloko esalaka non, bazala démantelé, badéjouer plan na bango. Ekosenga tozala bomoko ndenge na ba toujours ke non, eloko esangisi bacongolais eza RDC, eloko ezokabola bango ezali tribalisme. Soki bocomprendre ke eloko esangisi bacongolais eza RDC, tokolonga bato oyo. Boprier makasi mpona RDC, boprier makasi mpe mpona biso oyo bapesi ngolu ya koyaka kopesa bino barévélation de dessous des cartes, les non dit oyo peut-être bandeko mosusu bakozala na somo ya koloba biloko. Mais avec Antibal, comme toza wana mpona kotravailler mpona bino, mpona bozala informé en temps réel, yango nayaki awa mpona kopesa bino le dessous des cartes de ce qui se passe actuellement en République démocratique du Congo. Bozwa vidéo, bopartage, bopesa biso confiance, bopesa la voix céleste confiance, avi Beatini confiance, mpona topesaka bino les informations à temps réel. Merci mingi na bao bazalaki branché partout dans le monde. Merci mingi na John Maboke Ebende. Merci mingi na ndeko Alvin Bea TV oyo apesi biso espace mpona kopesaka bino bainformation à temps réel. Nzambe apambola ye, Nzambe abatela RDC. Boprier makasi, tokolonga. Avec Dieu tokolonga. Nzambe azala na bino. C'était votre humble serviteur Moïse Maoka Antibal oyo nayaki uniquement mpona kopesa dessous des cartes, le plan machiavélique oyo Jeannette na bamercenaire oyo bauti kori non bandi koplanifie mpona koattaquer d'abord le chef de l'État. Heureusement, tous les plans ezali dévoilé. Nzambe akomisama. Affaire à suivre. Ciao.